bande konangai toki ko kabwanate bolanda ki bino moko nungu ya CESAC parce que on est allé biso ba journaliste comment on a CESAC a komi ko zwa mokano oyo esengélité c'est ça qui attend que autorité oyo ki ko régulariser oyo makambeta li média c'est-à-dire ba etando média ezali télévision média ezali radio ba presse en ligne tout ça tala mosala c'est ça qui ezali ko régulariser nde bango mais c'est ça qui continue na makambo etali UNPC to ko yebate c'est ça kalingi azwa mokano pona kopekisa ba journaliste oyo bazali ba candidat ba prester bande ko balandi mosala c'est ça qui to komituna salaire ba $9000 oyo ba komifutaka kuna to dénoncer te to lobelaka te ba ngba zwa biso ba journaliste engagé lokwa bazoba na bango te bande ko balandi bande ko oyo bazali ba candidat bokolanda bango bokolanda biso tozalaki na réunion na présence na biso tozalaki na papa Léon Manemba na présence na biso tozalaki na Mike Mukebai na présence na biso tozalaki na Daniel Safu na présence na biso tozalaki na Ndeko Jules Bulembi Ndeko Elezer Lipasa tozalaki pena ba journaliste moi ebele Pascal oyo ya Canal Kin tozalaki ebele ba journaliste bazali ba candidat ba biso ba s'excusaki na bosanité bande ko bazalaki ebele bande ko ngai c'est ça kalobi ete bande ko bazali ba journaliste ou bazali ba candidat bango ba ko prester te ba ko sala musala te tango ba ko publier définitivement liste ba candidat mais siko yebisa ngai na loi électorale oyo eza na sika moko te ba pekisa ba journaliste ba sala musala au contraire la loi électorale ba pekisa ka ba mandataire ba ministre et sengala ka ba démissionner mais tala motema mabe ya ba politique ba modifier loi électorale ba ministre ba ko exercer la fonction na bango ti na campagne électorale na mbongo ya l'état ba ministre ba mandataire mais tout le monde a mboka ba paya et pas mindele au commande ba o bazali ba leader o bazali ko communiquer bazali ba médecin mais le lot tout le monde ba médecin bazali ba candidat ba avocat bazali ba candidat mais au moins avocat comme député pendant campagne bazali avocat alors exercer métier na a comme député alors exercer métier na mais ba journaliste ba pekisa biso soki yo ba nommer soki to plutôt le qui député o sala musala na hote to ndima na biso mais ko pekisa biso ko ba biso qui na mois de septembre o le 19 to tika musala to comme ba chômeur bana na biso ba kufanzala to banengo tengisa bana te tala rentrée scolaire tala makanisi mabe ya bande kwa CESAC bazo kota na makambo tali bango te tozali ko dénoncer motema mabe ya CESAC ngonga ngo bande ko balandi basala o ba ko sala parce que tozali engagé pour na ko lakisa pe to ko zo avocat pour to lakisa bango ete mboka peza na mibeko CESAC sengela to sa mibeko biso to sa mibeko yeso ba moni biso ko ba média alo ba weta ba média ba journaliste te azali na compétence ya ko ba biso ba journaliste ba individu te alo ba makambo tali ba média oui mais ba journaliste te parce que to na UNPC to bandi campagne ya la qui la population musala c'est ça kalinga sala ya ko accompagner l'état moini l'état monyokoli on est à défendre biso ba journaliste te c'est ça qu'on ko ça musala mususu bande ko balandi minga ko bezalité bolanda ozali rencontre ya ba journaliste candidat lobby dimanche pour na ko kanisa na makambo c'est ça kalinga sala bon rapport déclaration ya mona mboka Mike moko ya ba candidat moko ya journaliste oyo azoki maloba na kombo ya ba journaliste nyoso bokomona awa ndenge tozali wana TV za radio te bande ko balandi c'est ça akeba asala musala na ye parce que soko alingi nzela ya justice toko kende na ye po tozali prendre ba avocat to kende na instance judiciaire bakata makambo parce que oh c'est ça nga sala dans le salima te député dans le babande ko na biso ba politicien ba ministre na miso la mboka bango ba ko continuer misala ba ko démissionner te mais journaliste na démissionner na mibeko ngo uti wapi ba bisa biso na mibeko ngo wapi c'est ça ay bisa biso article moko bango bazana yango ozali ko réglementer ba média on a régulariser les médias. Oh, il va péquer les journalistes à ça la moussala. Attends mon côté. Si on a une décision politique, pour vous banga les journalistes dans la campagne électorale, biso zaka na lobato na bon côté. Beaucoup banganin. Bino ba politique beaucoup banganin. Moko benga ki biso ba comédien akiba parce que toboyi atuna ministre de la justice. Atuna ministre de la justice Alexis Tamboui nenge azoki embargo. Tant vous avez wana ivresse wana ya musala bozo usala ba politique et le sarate que no bozali ka au-dessus parce que ceux qui corporation peut balobi le batelema na base même makambo bozo ko sala et ko lekala TVT ninga ko bazali te bande ko balandi boka ozali ki rencontre ya ba journaliste TV za radio te awa moni to sanganya wa ko lutu na biso papa mongera zali awa to sangani to ba pandisango o ba li pe bato ba ko bunda pour makambo mapono o ba li ba candidat et bon toyokaki moi nungu bakoloba te kuna basangani mova na bato ya CESAC de loko abiso to bapandisango to ape na kati ya makambo maponomi esengeli te totika mosala oyo ya bapandisango yango moi tosanganaki mpona kosolola isolo wana kati na biso ntango tosololi yango mayele tobimisi ezali boye tokotuna bango bato balingi kozwa mokano wana tokotuna bango ye CESAC Tito Ndongo
kelasi totanga na ye eya kelasi moko na efasiki namonaki mbaleleki te mibeko etali bango moko oyo asesaki bakoki kotatola mibeko wana te oyo etalaki bokonzi na bango baza kobunda nango bakoloba makambo ezanga nzela sika ekomi oyo ya biso ntango balobi te bakozwa mokano mpo te biso toleka esu na tendo eke te tosa esu mosala na biso te mokano wana bakozwa yango na mobeko nini oyo elobi te soki yo oza mopanzi sango okoti na makambo ya maponomi esengeli te otika mosala na yo nakobimisa likanisi moko awa ndeko tovandi na ye Pascal Onja abimisi awa ntango mobeko ya oyo babengi mobeko ya maponomi loi électorale etangi bato oyo esengeli te bakata mosala bakosala mpo bakota nza mopona batangi nzela moko te esika moko batangi bapanzi sango te mobeko oyo ekomema biso na nzela ya maponomi eyali mobeko ya maponomi wana ya liboso ya mibale likambo etali soki moto akolongwa bokonzi mpo takota maponomi bango moko bantoma oyo bakokonza mboka mpo na elengi oyo ya bango ya bokonzi na bango balongoli yango na kati ya mobeko bango bakotikala na bokonzi te suka bakosalela makoki oyo ya mbula matali oyo wana nde bango bamoni yango malamu biso lokola bakobanza te toya bato ya bolembu bakoki kobambola biso etumbu tokobunda te tokokanga monoko lokola meme bakokata kingo babi nde babeta biso yango tokoyebisaka bango bayeba te tokotelema bato bakoyoka soni mingi na likambo yali bato asesaki po ntango bakomeka kozwa mobeko wana soko tomemi bango nzela bazuzi bakoyoka soni makasi mpo bokonzi na bango ekosila mokolo wana mpo mobeko moko ekopesa bango ndingisa te makambo bangi kosimba eyali makambo oyo etali lingomba na biso ya bapanzi sango na mokonzi oyo ya biso babengi Chilunde bango bamibimisa na likambo oyo balanda makambo bapesa bango oyo ti lelo basalaka te natuna bato asesaka ndenge bavandi wana bakokwa boni na suka sanza bakwaka $9000 yango babengi na lokotali français ivresse de lait kuiti ya $9000 emati bango na moto bato ya bokonzi oyo baye loko babanza te bapanzi sango bayebani bango bakotungisa bango na maponomi balongola bapanzi sango loko bango baka soko babina bango likambo mayela moto esala te oyo mova ayebisi bango yango bakosala ndenga na lakeli bato asesaki toyebani na bango atito toyebani alenkoli toyebani bameka bekomeka soni oyo tokoyokisa bango bakolela